Na ye ko tanga komba Karine Mokonzi, mama na Rita, na ye ko solo na ye, na ye ko tanga kombo na ye, na memia, na za la paya komba di solote. Karine Mokonzi a tomboki. Mama na Rita siniki, alobi, abengani evi ki kuli na vina ye. A tomboki makasi, mwana mobali wana, adie, na kumona ka ye sute pe menda na ye. Na lingi ete ngam na boyi. Mobali ya ndoki, mobali ya zoba. Mobali ya zoba bateke ya boti na mwasi. To mobali ya nengeni. Na bengani ya libela. Libela, e libela. Yanto zo mwona. Evi kikuli yola kumbosenga wa pardon. Evi kikuli ya leli. Karine na ngai. Limbi sangai. Karine na lobi. Nazo misata batata na nga ya kalake yo. Hey, Karine Mokonzi mama. Tika boye, batata ngo banani susu. Batata ngo banani. Ozo ngisa bango na bolingo na yo. Ke evi kikuli. Hey, Karine Mokonzi pisi mutu bandi konzame na ngai. Hey, evi. Oyoki, parmi yo li susute, nazo kusa batata akala ke yo. Nasuki wana, ciao.